oyo asili kopesa biso ngolu ya komonisama lisusu mpona kosala mosala na ye na ntina ya koyeba kolendisa libota na Nzambe ete Nzambe ete alingaka toujours ete libota na ye ete ezala na boyebi ndenge ete Bible no mukanda na Osée 4:6 avec mon peuple périt par manque de connaissances. On te Nzambe azaka pour ça toujours ko avertir peuple na ye pour ko prévenir danger ete ba koma solo na et pas peuple na ete ba koma la peuple na ete. Donc te solo nazali wa bino ndeko na kombo ya Pascal tia malembe o nazali mosali ya Yesu Kristo kati na Lingomba na église Emmanuel Shekina na Ashton awa na mboka na Manchester na Angleterre. Bongo lelo tokolobela na ntina si jésus ya homme spirituel pe na homme charnel. Nango ya mbote tokota na bojindo tobonde ya liboso pote Nzambe akamba biso ba kotambusa biso pe asunga na makambo surtout ete yinde azwa lokumpe kembo tobondeli na kombo de Jésus Christ. Yawe papa mo zalisi na likolo na se tika tozo lokumpe kembo pe masanjoli kati ya kita bokonji na yo pe na mboka na yo pona o nyusu ziliko sala pe osili ko bongisa na tina ete solo pona lobiko na biso papa kambanga na tango oyo nazala instrument na yo pe messager na yo kolo Yesu Mesia po ete oyo ko utiliser nga na nzela ko transmettre message na yo oyo yondo lobisanga naloba oyo zela ya moto na ngai te pe ya kimokilite mais naloba oyo zela bonzambe na yo pona lobiko ya peuple na yo kanisela peuple na yo na nzela na ngai ete solo papa oyo utiliser nga po ete opesa mo message oyo bako transformer bango pe bako libérer bango pe bako bikisa bango pe bako pambola bango kambale bale pe suka yo bako régner bako jolo ya kati lisiko pe kati nanga pe te dominer na nyonso ozala alpha pe omega otemela ozoni mabe olongola ngo solo pouvez yonde yezo régner na nyonso na komona mokonzi Yesu Mesia amen. Nzambe a zwa lokumu pona ngolo siko pesa lisusu poko lelo ete ndenge na lobete lelo tokolobela na ntina ya homme spirituel pe na homme charnel tomonete ezali na lolenge mibale oyo te solo ya batu oyo bazaleli to batu ndenge bazalelaka ete liboso na Nzambe ezali na batu oyo te solo bazali na lolenge ete bazoko tambusama na ndenge ya spiritualité pe ezape na batu oyo te bazoko tambusama ete na lolenge ete solo ya baposa oyo ezali ya mokili. Alors ya wana bengi te na tina na homme spirituel pe na homme charnel na otomona te homme spirituel azali oyo te et celui qui a la révélation de Dieu et qui craint Dieu. Tandis que homme charnel est celui qui n'a pas la révélation de Dieu et il ne prend pas la parole de Dieu ou la chose de Dieu au sérieux, comme la vérité de ce que Dieu promet. Amen. Homme spirituel, azali ndeye oyo qui a c'est-à-dire oyo azali la révélation ya Nzambe, azali la révélation ya bon Nzambe katikati na ye, na nzela ba promesse pe na nzela ete ya maloba oyo azali koyoka ya Nzambe azali ko mettre en pratique, azali ko croire na yango, azali ko considérer yango pe azali ko banga Nzambe ko obéir, ko se soumettre na yango ete pote abete na ba promesse oyo te Nzambe azali ko pesa ete ezali solo vérité pe ezali te solo ekosala mape ko kisama pote eloko moko te oyo Nzambe alobaka to akanaka ete eloko na yeshuaka ata eloko moko te oyo Nzambe akana to aloba ete eloko na esi eshua nyonso ekokisama pe nyonso salamaka pe nyonso to ezoka solo récite pote bibe le bete Nzambe aeshuaka te ete Nzambe toujours ete solo ye azali pour bénite progrès na progrès pe récite na récite. Alors tout le monde mais homme oyo azali solo homme charnel azali nde ye oyo te solo azali révélation azali muto te anotamla neka kiyendi de gauche à droite oyo te esika ete solo ete azomona te ndenge te mokili ezali kotambola pe ndenge te ezali kotambusa ye oyo te azali kotambusama te na selon oyo te ezali baprincipe oyo ezali oyo ndenge bapesi po te eyeba solo kobatela yo tomoni meme ndenge totambolaka awa totambusaka mituka eza na baprincipe eza na barègle oyo te toyekola po te eyeba kopermettre biso mpona koba koevite badanger ete soko tosi barègle wana omoni te koyeba kosunga yo ekobikisa yo mpe koyeba koprotege yo liboso ya badanger nde tomoni mpe te ndenge Nzambe mpe asili kosala kati na biso ate atie barègle atie baprincipe oyo te po te totambusama na yango po te toyeba koevite kosala makama mpe koyeba kozala protege liboso na badanger to na pasi liboso na biso ya tomoni te homme charnel ete azali comme un tombeau blanchi parce que c'est la mort qui le possède ou c'est la mort qui l'habite. Donc il n'y a pas la vie en lui. Donc il n'y a pas la vie dans ces tombeaux. C'est-à-dire que physiquement ou corporellement, on le voit, il se fait exister, mais il se fait exister par l'apparence. Mais il manque la vie éternelle en lui.
Donc il n'y a point de salut en lui. Yango était pour un homme charnel. Azali ndeye oyote parce que mon était vraiment azali na existence était azali était corporellement était azali na existence azali ko habiter ko apparaître mais kati na ye était azali déjà mokufi et bembe oyote azali ya ko telemato et bembe oyote azali solo ya ko tambola. Yango te tout monde wana azali solo homme solo spirituel na homme solo charnel. Homme charnel azangi solo azali solo vision. Homme charnel était azali ko tambola bolete solo na lolenge te oyo azoko mona était liboso na ye mais homme spirituel azoko mona oyo te ezali solo koya kuna na liboso kuna oyo te solo oyo te vraiment oyo ndenge nzambe azali kopesa solo révélation ndenge tomoni te solo homme spirituel azali le temple du Saint-Esprit oyo te esika te solo vie eregnaka vie yango ezali ete na kati na parole de Dieu oyo ezali solo Yesu Kristo azali ete lokola maître mpe seigneur oyo azali koposséder solo vie na ye mpe azali koregne kati na ye yango tomoni te ye wana azali solo homme spirituel. Homme spirituel atambusamaka na spiritualité oyo azali kotambusamaka kati na maloba na nzambe oyo te yango ezali koguide ye oyo te ezali kosepelisa ye ndenge bible ezali kotalisa biso ete vraiment esengo ezalaka ete na katikati solo na maloba na nzambe po te yango ezali solo lumière yango ezali solo nzela mpe ezali solo mpe ezali mpe solo bomoi ndenge yango Paul abina mokanda na Galates chapitre 2 na verset 20 abite ce n'est pas moi qui vis mais c'est Christ qui vit en moi abete nyonso oyo te anai kosala ete ya monaka ezalaki malamu oyo te ezalaki solo kufa mais ntango ayei kodécouvrir Yesu mpe ambi Yesu ata bomoi na ye amoni ete aganie sikoyo oyo te ezalaki ya motuya yango tomoni ete mpo na biso bana na nzambe esengeli te bakososola na ntina ya koyeba ete tozali banani ese ozali homme spirituel to ozali solo homme charnel ata oyaka no na église ata oteyaka na liboso ete batitre te yango nde solo okotisa biso na lola kozala o pasteur to évangéliste to docteur to apôtre po te yesu abete mingi na ntango asukaka na mokolo yango akoloba te nayebi bino te mingi bakoloba te mokonzi toteyaki na kombo na yo tobengaki bademo na kombo na yo tochassaki bademo na kombo na yo mais yesu akoloba te nayebi bino te allez vous apporter je ne vous ai jamais connu yango tomoni te ezali mpona batitre te yango nde solo ekotisa biso na lola ezali mpona badon spirituel te yango ekotisa biso na kati na lola mais ezali na nzela nde ya bafuyi ya saint esprit yango tobi ete solo kozala homme spirituel oyo ete azali moto oyo azotambwisama katikati na maloba na nzambe ozali koproduire bafuyi ozali kopesa nzambe gloire azali koproduire bafuyi ozali kosala nzambe plaisir ye wana azali solo homme spirituel mais homme oyo tomoni ete charnel azali te moto oyo te azali kotambwisama na lolenge te na baposa oyo ezali ya mokili oyo baposa oyo ezali ete solo mpona kolokumu na nzambe te ete yazali komonisa ete azali moto ya mokili oyo yango tomoni nde bibele mokanda na 2 Pierre chapitre 2 na verset 22 ezali kotalisa biso toujours ndenge nalobaka ete na ntina na te oyo azali solo homme charnel azali mutu oyo te azali komonisama lokola mbwa oyo te aresonaka na ye te aza koyeba te azali kopense te mpona lobi nini oyo koya lobi to nini oyo kozala solo lobi ete solo ye azali na vision te azali mpe na provision te. Alors homme charnel nde babino mokanda na 2 Pierre chapitre 2 na verset 22 azali ete lokola solo mbwa oyo te alie biloko asandi yango mpe azali kozongela bavomitese na ye ete babiloko asandi azali kozongela mpona koba kolia bamasanza na ye ete eze mpe lokola ete ngulu oyo ete solo basokole na mai mpo azalaki salite bongo te azali kozonga bobele ete na potopoto mpo ete ayeba komizongisa bango toujours ete ezala solo salite nde tomoni ete solo homme charnel azali mutu oyo ete azwi ngolu oyo tomoni ete toli kocelebre toli kokubisa toujours ete mwa oyo mobili ezali mpona paka azali mutu oyo ete asili kozwa ngolu mais ete ngolu wana azali kofula yango pied ete azali ete solo konéglige yango korejete yango koba koignore yango ete azali kofula yango pied ete azali lokola ete solo ngulu oyo ete basokoli ye ete mais azali kozonga kati na potopoto lokola ete tomoni ete biso ete nzambe alave biso na makila na yesu mesia mpona kolongola condamnation nyonso oyo tozalaki nango asili kojustifie biso apurifie biso asanctifie biso mais tomoni ete mingi bazali toujours kozonga kati na potopoto kozonga na buzoba yango nde nateyaki dernièrement babeli non il n'y a pas les sacrifices de péché dans le Hébreux chapitre 10, dans verset 26 à 27. Il n'y a pas de sacrifice de péché pour celui qui pêche volontairement. Vous savez que péché volontairement, on a eu des sacrifices à péché, vous avez dit que solo homme charnel, vous avez dit que pensez na été, et solo nini, vous avez dit que vous kanda na nzambe, vous avez dit que bongisa, vous avez dit ardent colère, vous avez dit nzambe ardent colère nzambe, vous avez dit bosso, na tina na jugement, vous avez dit nzambe asili ko bongisa, te batwana ete bazali komi lengela te pona ete solo ba ko se repentir. Ne to moni te Jean-Baptiste aba ko loba na ba juif, tant que Jean-Baptiste ana ko batisa kuna na Jourdain,
abonaki ete bajuif bafarisien bayaki liboso na ye koluka ete babatisama bon te ye tomoni te kuna ete solo Jean Baptiste alobaki na bango agangaka tabi te bino libota na nyoka nani ete akebisi bino po ete boyeba kobanga kanda na Nzambe abete boyeba solo kolakisa bafui oyo elakisi ete bobongoli mitema po ete boloba te ete bozali solo bana na Abraham po ete katikati na mabanga oyo bozali komona ete lokola ete biloko pamba Nzambe akokomisa yango te abimisa ete solo ezala solo bana na Abraham amen ne tomoni ete solo ete vraiment bazwaki solo bososoli ya koya po te bazwa libatisi me Jean Baptiste abaki nango te nani akebisi bino mpona kobanga kanda na Nzambe kasi lokola boyi mpona kobatisama ete bolinga bozwa batema yango ete ya kozwa solo engagement ozali sincère na miso na Nzambe ete bobanga kanda na Nzambe boconsidere te kaka non tozali bana ya Abraham ete tozali descendance ya Abraham oyo ete Nzambe asela déjà na alliance na ye oyo ete Nzambe azwa engagement epai na biso na Abraham mpe na descendance na ye tozali solo peuple de Dieu nation de Dieu oyo ete Nzambe aponi to kozala solo basacrificateur na ye tomoni te Jean Baptiste abaki te na lolenge wana te po ete Nzambe akoki kozwa solo bato kaka na lolenge ya mabanga oyo toli komona biloko pamba ete akokomisa yango solo na ntina akokomisa yango na valeur ete apesa yango valeur ekoma solo bana ya Abraham ekoma ete libota ya Abraham yango tomoni te ndenge mpe ete solo Nzambe azali kotalisa na ntina na ngai na yo oyo ntango soki tokomona ete tozwa bateme tozoki komona ete vraiment te ntango soki na batite tozali na yango ntango soki oza barévélation oza bavision ete Nzambe alobela yo omona ntango soki ange abimela yo ete yango mpona kopesa yo vraiment oyo assurance na katikati solo na foi na yo oyo ete na nzela oyo ete mpona kotambola elongo na Yesu Mesia mais ndeko nanga soki otamboli na kokeba te soki otamboli pardon na bokebi te otamboli mpe na kobanga Nzambe te otamboli ete na vie oyo ete solo kozala sincère te na maloba na Nzambe ate ozwaki vision yango ozwaki visitation ba ange ozwaki visitation atanga ya Yesu Mesia mais soki otamboli ete solo kozala fidèle te tina suka tala okokweyisama okobunga lokola ete tomoni ete solo Salomon oyo ete solo Nzambe aponaki ye na nzela na David oyo azalaki mokitani to remplaçant ya David mais tomoni ete Salomon azwaki mpe ngolu oyo ete na priere na ye abondelaki ete solo moto ekitaki ayebaki kokonsime baholocauste oyo ete ayebaki kotia ete mpona kopesa Nzambe mbeka mpe Salomon tomoni ete Nzambe atunaki ye na vision solo na yebi ete luka mpe senga eloko nini oza nango mposa azwaki grâce ete komona na vision ete Nzambe asolola na ye mais tomoni ete na suka na yango ete na nyonso wana oyo ete asalaki nyonso wana oyo ete Nzambe amoi kati na ye mais Salomon tomoni ete suka na ye ete ezalaki ya mabe oyo ete akendaki na nzela mosusu mpe asamelaki banzambe mosusu mpe finalité na ye ete asukaki ete na kopengwa na miso na Nzambe yango tomoni ete Nzambe atalaka commencement te mais Nzambe atalaka solo oyo ezali solo suka to atalaka oyo ezali solo suka to finalité ete yango te Nzambe aza na posa na ngai na yo oyo tozali komonisa me tozali bana na Nzambe ngai na yo oyo te tozali kobelela ete ntango nyonso ete tozali bachrétien mais ki chrétiennité na biso to ete kozala mokristo na biso ete esengi toyeba kolakisa yango na bosolo po ete Yesu abe ete mokristo azali solo mwinda to ngenga solo na mokili awa mpona ete na misala na biso ya kolakisa ete tozali bakristo ya solo bato ete tondimeli Yesu oyo tozali koreflete oyo ezali solo gloire ya Yesu Kristo po ete na mokanda na Nzambe na 2 Pierre chapitre 2 verset 22 babe ete no kuna ete mbwa aleki biloko asanzaki azali kozongela yango susu mpona kolia mpe ngulu oyo ete sokomaki na mai mpe azali kozonga so na potopoto nde tozomona ete lelo mpe ete mingi oyo ndenge bazali kosala ete bazali kozonga suka kati na suyi bazali kozonga suka kati na masumu oyo toyebi ete selo lisumu ete yango ezali kopesa biso conséquence ya kufa mpe ezali korejete biso na présence ya Nzambe mpe yango te Yesu abina mokanda na Apocalypse chapitre 3 na verset 16 alobi ete si tu es tiède c'est-à-dire si tu es ni chaude ni froide alors tu es tiède il te vomira soki ozali ete un pas dehors un pas dedans alors c'est-à-dire que ozali sans position ete vraiment oyebani te ete nani oyo tozali maître na solo alors Bible ete on ne peut pas servir deux maîtres à la fois il te vomira yesu abi ete soki ozali lokolo moko na kati mpe lokolo moko na libanda ete ezali koyebana te ete nzela na yo ezali nini ete oponi nzela ya lola to oponi nzela ya enfer po ete soki orate enfer okende na lola soki owati solo lola orate lola okende solo na enfer yango te elingai toyeba kopona bobele te nzela moko po ete eza bobele te na un seul chemin nde ete yesu abi na mokanda na Jean chapitre 14 na verset 16 pardon na Jean chapitre 14 na verset 6 abete il est le chemin la vie et la vérité Jésus-Christ aza le seul maître oyo nde babete na mokanda solo na Ephésiens 4 5 babi ke na ke un seul Seigneur et une seule foi et un seul baptême ete foi na yo ezala kobete na maître moko ye wana Jésus-Christ oyo azali seul Seigneur oyo tobabi na mokanda na Ephésiens chapitre 4 na verset 5 ye wana Yesu yango oyo bete babete azali le seul chemin mpe ye wana azali vie eza epa na moto mosusu te mpe vie eza na nzela mosusu te mpe vie eza epa mosusu te mais
vie, la vie est celle de Jésus Christ. Si on a mis Jésus Christ, aussi vie, Katina yo. Jésus Christ est la vie éternelle. Celui qui a le Christ, il a la vie. Celui qui a le Fils de Dieu, il a la vie. Tant qu'on a mis Jésus, aujourd'hui Jésus Katina Bomouna yo, on va dire qu'on mettre en pratique. On sait que tant que ça la soumission, il y a malobanaye, il y a botosiye, il y a la fidèle, il y a que solo ko salela, il y a servir yé. Dès si kawana était aux états na vie éternelle était sur les ali kakati na yo ya otenza mo ko tali sabiso te solo na tina ya bato ya lolenga mi balé et ça na ba homme charnel pe na ba homme au spirituel o to zo mona te mo ko vivre na bango parce que te ya pe na liboso ba dali ko mo te ba soit disant ba pasteur ba soit disant ba porteur ba soit disant évangéliste ba soit disant ba prophète ba soit disant était ba docteur mais to mo te kati na bango était ezeli na solo na vite kati na bango ba za na vie lisusu te mais ba ko tamu sa mo bete solo lokola bibembe et basé était ba mort vivant c'est-à-dire basé lokola solo était bembe ya ko tambola c'est-à-dire que quatre na bango basé ba tombeau blanchi était apparemment était physiquement basé que monisama était basé ba sali nzambe to bana na nzambe mais intérieurement était basé était pour molimo santu était molimo santu ezeli quatre na était mais ndende kufa nde ezeli quatre na pote azana vie éternelle te mais biso to bana na nzambe bible mu kana na 1 Corinthiens chapitre 6 verset 19 à 20 avec nous sommes le temple du Saint-Esprit nous sommes la maison de Dieu le temple du Saint-Esprit. Car nous avons été rachetés à un grand prix et nous n'appartenons pas à nous-mêmes. Et tu lui appartiens à Nzambe et tu es mettre na biso Yohana Jésus Christ. Tout ce que Jésus a ba ko régner quand il a bo moyi na biso il na tam sa bo moyi na biso za la maître pe Seigneur ya vie na biso. Mingi tu vas toujours considérer Jésus as abobele kaka sauveur. Mais était et le a liboso tu ko prendre Nzambe na première position de ko zala Seigneur et yende azwa contrôle ya vie na biso pour tamba ko tambusa biso yende abana ko régner kati na biso. Si on est dans la deuxième position de Jésus, c'est le sauveur. C'est-à-dire que Azali Bosso Seigneur, tout le monde craindre, qu'on bangaye, qu'on tosse, qu'on se soumette à yé, puis on a mis balende et tout le monde Azali sauveur. Peut-être ma problème n'a pas de solution à vie n'a pas et c'est dans ma bouche on Jésus Christ. Amen. Il y a un début de tel service de solo, sur Azali était ni chaude ni froide, était dans la position de talent solo même Yesu moi va considérer na kakati na bokonjine na alliance na yé et que ça la te pote mettre non vous allez servir deux maîtres à la fois vous allez servir Nzambe et vous allez servir solo monguna ya Nzambe ennemi ya Nzambe nete Nzambe va considérer yo quand tout le monde est solo zali bobelete na nzela kaka moko au sala choix et te poni nzela ya paradis to oponi nzela ote ezali solo ya enfer alors solo lingi nzela ya paradis et te linga ndivela Yesu et to musala nzela na Yesu otam solo koto solo na Yesu pe te ba kongenga katikati na misala na yo o zeli te ba fui o ya Saint-Esprit yango ndeba ko se manifester katikati na nzela na yo katikati na bomoi na yo te ba mona ete matambe na yo ete trace na yo o zeli ya vie na yo ete otamu samaka ete na nzela ko toso na Nzambe pe ko sala malo o zeli ko sepesa Nzambe zeli ko pesa Nzambe lokumu na miso ya batu amen ko te ba solo muto zeli mwana na Nzambe celui qui est enfant de Dieu écoute la parole de Dieu et la met en pratique car la Bible déclare que dans Matthieu chapitre 7 verset 21 était ce n'est pas ce qui dit Seigneur, Seigneur, entreront dans le royaume des cieux, mais ce qui mettent en pratique. Peu on va dire que dans la justice sans Nzambe. Bango wana nde bakota bokota likolo. Et c'est l'état sur ko simba Bible, l'état sur to ya dans l'église Mikolo nyonso, l'état sur opesa ba dime, l'état sur opesa ba action de grâce, o soma ba instrument de l'église, o soma mbunda, o soma dume, l'état sur opesa ka mbongo, o sala ka boyena ka l'église, et te yango ndo ba keno ah vraiment yango oui et ça bien. Ça ba action de grâce, tant que ça était na kati na bonne volonté, o ezeli pona ko contribuer pour le progrès. Ya bosala na Nzambe ah Nzambe ko futa pona yango. Tant que ko sala yango, sala pe o te nyonso sengeli ote esengeli te pote opesa Nzambe lukumu tant que sala ngo pote omila que c'était na ndenge avantage tala te ko zalo ko la te solo sacrifice o zaki a Caïn pote Caïn na Abel ba ki pe liboso na Nzambe pour ko présenter pour ko worship pour ko ba ko adorer Nzambe ko présenter o zaki solo ba sacrifice na bango to bonete na bango ba présenter ba sacrifice mais to bonete ya moko était o zaki Abel yango zaki solo accepter pote solo sacrifice ya Abel et zaki d'un cœur o zaki solo d'un bon cœur o zaki sincère na miso na Nzambe mais au sacrifice il y a Caïn et ça qui solo d'un bon cœur et Nzambe avec ko rejeter ango mais au zaki Abel Nzambe avec ko recevoir ango pote ezaki na cœur moko sincère pe et Nzambe avec ko créer solo Abel alors tout le monde ne peut te rakaka na église et ça dans l'engemi balé ça ba homme charnel na ba homme charnel pe ça ba homme aux spirituel mingi bazoya et pour ba ko sala Nzambe mingi pete ba daliko ya pote ba sepel Nzambe mais misuba ya kata pour ko teka biloko misuba yaka pote aiba ko sala d'échange misuba yaka pona ko la sabilamba misuba yaka pote ba mi monisa et tant so pona ka relation za ngona batu ba mona na aiba ko faire passer temps
pote azalaka ta musu te na ndako embrouillé tasu na ndako azalaka fatigué azalaka ennuyé tasu na ndako kuna te mona te zali boring et mona passe temps na ndako yango te alingati aya ko na église tasu ba yembi ba bini et pona ya moni ke se réjouit à Toki mais ote to ya na église pona lolenge wana te amen et to ya na église te pote oya pote tasu pona loyenge ya mbunda loyenge ya miziki et yango zoli ko ya te to ko ya ka na église pote to comprendre to za préparer pote église ezali lié ya préparation to moni te zali carrière ne to moni te mukana na 1 roi chapitre 6 na verset 7 kuna to moni te solo était tant était Salomon a tongisa temple à Jérusalem abete mabanga ba brique ote ba tongela di temple à Jérusalem était nyonso zali préparé à partir à carrière était ata était makelele moko ya ebende to ya marteau to ya kisengele to ya machette pote ba ko buka libanga to ko dresser libanga ko tailler libanga et ça la makité pote nyonso zali tailler à partir à carrière ya to mete église zali carrière et ça ote wali ko préparer ba pona rencontre ya Jésus-Christ na jour ya enlèvement ne to monete solo na kakati solo na arche ya Noé to monete nzamba côté biloko ndenge nyonso to zaki ba ete banyama bandeke à côté biloko nyonso tout ete ezalaki ete na ba reptile o ezalaki ete ezalaki impire na ezalaki solo pire ete ndenge ezabete ayambaka moto nyonso to ko yepa na ye ete yeso boya ka mutu moko te mais ete mais o nzamba za ngo posa ete to ba ko lakisa ete solo ba bon fruit to monete tango te nyonso na nzamba pesa pa na Noah na simala ngote simala ya déluge ete no avec ko ba ko c'est pas na nzambe ko poser pas na nzambe o ezalaki ba nyama pe ba oiseau o ezalaki solo pire mais o ezalaki solo impureté yango to monte pour église pe ete bato ndenge na ndenge ba yaka na ba ndoki na ba magicien na ba miyibi na ba ndumba bato ndenge nyonso ba yaka ne to monte pas na Yesu ete Yesu pa ba ete aye ko luka ba brebis perdu disait ali pote to ko luka bato masumu ba ponga mitema na bango yango to monte l'église pe to liko yamba bato ndenge nyonso wana pote ba ya na ntina te to préparer bango to ko yoko na ko yaka na église ils peuvent avoir préparation nantina était au côté de Bukondi na likolo mais tant que ko yakati na église nantina était tant que ko ba koluka bitumba pona tant que ko ba désordre ozoko pona était nantina na songi ozoko ya nantina était solo teka ka biloko na yo pona ko ba koluka tant que ko kanga ba nyongo était na lolengo na tetala Yesu asimba ki fimbu abeta ki bato o était ba ki pona ko sala solo mombongo to ko sala commerce kati na église tout le monde était Yesu pe était nantina na yo yaka na église était o yaka na ote nantina ete pona koyoka mateye ba bongo mitema mais yo yaka nantina ete bite za pona osala commerce na yo o yaka na église nantina pona ko la bilamba ete yo soma ba bilamba ete place mona ete vraiment ete poti ba mona yo o mina kisa ete yango ke na église poti ba mona yo o lati biloko kitoko biloko cher biloko zeli en commun donc ya ba griffe ete vraiment nzamba mona ka nyoso wana ete solo zeli pamba nantina na yo tozeli ko sala solo musala ya pamba ete ozeli ko na église mais ozeli solo tombeau blanchi ete kati na yo bonzambe ezali te kati na yo vie ezali te ozeli ko ya bobele pona ko salela mokili yango to yaka pona ko lakisa bilamba oyaka pona ko milakisa pa na batu oyaka pona ko luka mibali oyaka pona ko botela mibali ya batu oyaka pona ko botela basi ya batu oyaka pona ko soba makangu na kati na église mais yeba te kanda na nzambe ko yeba ko yela yo to monte Yesu abetaki betu fimbu oyo te bale ko tsa solo désordre o bale ko teka pe on sa be change na kati na église na temple lo po tabete ndako ya papa ezali ndako ya commerce te ezali esika oya ko sambela ezali esika oyo ezali ya sambelo et moi te église ezali esika te moto ayaka pote ayeba ko kutana na nzambe pe ko se soumettre pa na nzambe ozi ba problème na pe ayaka pona ko ba ko kumisa nzambe pe ko yeba kwa adorer nzambe yango to moi te na ba homme spirituel ete basé kola ete solo ba Abel ote ayaki liboso na nzambe na cœur moko ezali sincère mais to moi te ba homme charnel azeli kola ete solo Caïn ote ayaki na pa na nzambe ayaki même na sacrifice na ye mais tout le monde a qui n'a pas cœur moko sincérité tout le monde n'attend même été et moni sama que nzamba ba ko agréé solo bobele sacrifice o zaki solo ya Abel tala été solo Caïn avec ko se décider ba ko boma solo muninga ne tala même espèce zaki nango o zaki animé na tina nango même nzambe avec ko pekisa ko empêcher avec teno décision o sili ko zwa pe nzela o sili ko kana pona ko sala ko boma ndeko na yo ko sala yango te longola solo kanda na porte o zali solo ya vie na yo na porte motema na yo na kakati na ba pensée na yo mais Caïn aboyaki solo ko tosa mongongo na nzambe oh Bible dit que non celui qui est enfant de Dieu ou celui qui est de Dieu écoute la parole de Dieu et les met en pratique mais tout le monde était Caïn a gako ko se soumettre te na mongongo ya nzambe tala était avec ko décision aux ekaki mokili était avec ko bomande ko na solo Abel ni tout le monde appelle le premier dans l'église tout le monde était likunye koti ba jalousie koti ba concurrence koti ba zako ya ba serviteur de Dieu ba concurrence quand la serviteur de la concurrence quand na lolenge nyonso o bazeko ya pe ba concurrence na bilamba ba concurrence na ba mbongo ba concurrence na ba voiture ba concurrence na ba moyen
ete nyonso wana ezali pamba po ete j'ai cherché l'église, je l'ai trouvé dans le monde, et j'ai cherché le monde, je l'ai trouvé dans l'église. Tout le monde était qui mokili, lelo était école katikati na église. Yango zeko tel c'était na tina ba tombeau blanchi, ba toi logique au monde ça m'a été apparemment parce que monde ça m'a été passé ba chrétien mais intérieurement Yesu azate kati na bango. Vie ezali te kati na bango, vie à Yesu to bonzambe. Ezali kati na bango te ba toi était solo, baza na part moko te na royaume des cieux. Baza lokola ba jida. Ote Yesu bete esengete mutongo to eba kobota mana ite. Ou azali ko trahir solo mwana na nzambe. Lokola te yona ngape ou te solo toli ko rejeter parole de Dieu, ou toli ko trahir. Solo Yesu Messia katikati na kozala ba rebelle, ko se révolter kati na lwana ye et toli ko haïr Jésus-Christ donc ko yina Yesu Messia. Au lieu toli ko ba témoin na ko témoigner ye, mais toli ko témoigner été. Talete solo Elisabeth mawa pona bato lolenge wana secret bobota la biloté pour te bobota makina bobota makina bala mi balé na mai. Pe na molimo bozo même baté bo parler en langue bozo même ba don ya ba grâce o ezeli nza ba teka tete moko na moko mais lelo ete talete bo se détourner na biloko lokolo ete solo wa mbwa o ete asanza ki biloko mais azongi biloko wana azeli kolia de ba biloko kanana 2 Pierre chapitre 2 na verset 22 et te ba bete to komi lokolo ete solo ba ngulu o ete ba sokole na mai mais ezeli kozonga bo belete toujours kakati na poto ali kozala ne solo propreté o ete asokome na makela na Yesu mais alingi ete solo za ne solo sainteté alingi za toujours ete solo impur. Donc, il faut que les mawapona, Yesu abete na Apocalypse chapitre 3 verset 16, abete si tu es ni chaude ni froid, il te vomira. Peut-être aux allez solo sans position. Dans Jean chapitre 1er, dans verset 11 à 13, abete il est venu chez les siens ne l'ont pas reçu, mais à tous ceux qui l'ont cru, qui l'ont reçu, qui ont crié à son nom, il a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu, non de la volonté de la chair, ni des parents, ni de leurs parents, mais de la volonté de Dieu. Et vraiment, malheureusement, Nzambe est gratuit. Pour na moto nyonso, ye wana Yesu Messia aye pour na kopesa lisiko, pour na kopesa lobiko, pour na kokangola bato. Et na moto nyonso wa kondimela yende azu lobiko, azu solo sali, et c'est gratuitement pote au komisiko yo, ozu accès, ozu grâce, yo comme solo mwana na Nzambe, na nzela te a descendance ya Abraham pour na kobatena ozali solo racine, to ozali solo enfant biologique na nzela Abraham te. Mais au komisiko mwana na nzela ya Yesu Kristo, wote solo Yesu skote a comme une nouvelle création na ye, ndabina mukana na 2 Corinthiens chapitre 5 verset 17, c'est lui qui est en Christ, il devient une nouvelle création. Et tu as entendu dans la poste na yo, et tu as commis une nouvelle créature na ye. Dans 2 Corinthiens chapitre 5 verset 17, c'est lui qui est en Christ, il est devenu une nouvelle création de Dieu et les choses anciennes sont passées et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Et tu as oh ton dimel Yesu, Yesu a sanctifié rabiso, a justifié rabiso, a purifié rabiso, il n'y a pas de condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Il y a dans Romains chapitre 8 verset 1er. Mais la condamnation a été dans le Longoli Ango, tant que vous avez Yesu. Mais si vous êtes sur Yesu, tu peux bien. Dans Romains 8 verset 1er. Il n'y a pas de condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Et là-bas, oh, vous avez Yesu, pas d'abord condamnation et mais tant que vous avez Yesu, Yesu a la parole de Dieu. Si on dit parole Ango, aussi Ango, on se met vraiment, on se soumettre à Ango, qu'on marche 4 malobana, ne te mettez aux années Yesu, voilà aux années. Vie éternelle, vous avez la condamnation de mon côté. Mais si vous avez la Yesu, vous avez la condamnation. Côté Bible, si Dieu pour nous qui sera contre nous, nous avons Romains chapitre 8. Mais nous avons 1 Samuel pour nous. Tout le monde est solo Élie, ou est solo sacrificateur. Alors, si Dieu est contre vous, qui sera pour vous? Côté, ce qui nous avons pour Bisso, et azali ko prendre soin na Bisso. Nous tout le monde va toucher Bisso. Nous avons Psaume chapitre 34, verset 19 à 20, que non, les malins atteignent souvent les justes, mais de tous les ténèbres là, délivre. Attends malin, attends pas si on a eu liboso na yo, mais Nzambe a commencé à délivrer yo, aucun de ces os ne seront brisés. Peut-être toujours dans mon canal, Psaume 34, verset 8 à 9, vous voyez, ça dit combien l'Éternel est bon, car l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui craignent l'Éternel. Et l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui craignent l'Éternel pour les ôter, pour les arracher au danger. Si vous allez dans Nzambe et l'ongo, et Nzambe va arracher, dans le danger, vous mettez nos condamnations, vous allez vous sonner. Tout temps, mes forgera contre nous sera sans effet. Regardez mon canal, Ésaïe chapitre 54, verset 17 à 19. Tout temps, mes forgera contre nous sera sans effet. Pour prendre les soins, regardez mon canal, na Zacharie, et aïba pour prendre les soins, na biso, le quoi était prinel. Il y a l'isunaye. N'importe où était aligné sur l'isunaye et ça l'a attaqué dans insecte. Et tant que tu as insecte au côté de l'isunaye était
automatiquement était liso kangamaka pour protéger solo ei na biso ni pe nzamba protéger biso solo bana na ye. Alors nzamba zoko ba biso te na mkana na 2 Corinthiens chapitre 5 na verset 17 avec non celui qui t'a créé devient une nouvelle création, les choses anciennes sont passées et toutes choses sont devenues nouvelles. Et solo te le côté nzambe a lokoli ozela ki nyuso ba condamnation na biso et te trouve sur la vie à sika to marché pe sikoyo selon ezali sikoyo voix ya sika ote yeso na kisibiso ozali ya molimo santu. Côté na mkana na Jean chapitre 3 verset 1er à 5 nzamba za ko bana biso te pona ko kota na bokoto likolo ni to monete Nicodème ote ayeba ki maloba nzambe mais ayeba ki solo ko sosola yango te na bosolo na nzela na Yesu Kristo. Côté Yesu wana ote azalaki vie bazaki kakati na bango côté yeba ki ba loi mais ete bazaki na vie bazaki kakati na bango côté loi ezali ko pesa vie mais to monete solo ete vie ezalaki ete isolé de Yesu bazaki kakati na bango ete na ko tosa nde loi nde ezalaki nde solo vie kakati na côté loi ezalaki pona ko ba ko bangisa bango pona ete solo na tina ete solo mutu ete ayeba solo koza na crainte mais tout le monde solo Yesu a na grâce et grâce à moi aussi ko pesa biso solo vie pour na kobosa na sumu na biso nyonso ko yeba ko pesa biso solo nzela ko accès ya contempler gloire ya Nzambe. Tout le monde na Jean chapitre 3 verset 1er à 5 ne tout le monde Nicodème a retourné Yesu bete na sala ndenge nini ko te na tanga ka Bible mais siko te eloko nini ete na lingi na joie ete vraiment bo sosolia solo o te peut te permettre nga ete nini na ko sala peut te ko ta beaucoup de likolo. Yesu ba dit oh vraiment pour ko ta beaucoup de likolo vous allez mettre solo docteur à loi est-ce que oyebi yango te vous allez conseiller loi oyebi yango te peut pour ko ta beaucoup de likolo c'est que te bota mambala mibale ya to ke te ko bota mambala mibale c'est na sala ndenge nini ta ko ta suna na libimo mama na ngapo te na bota mambala mibale Yesu ba dit te et c'est que te ko bota na mai pe bota na molimo santé c'est que o ko sala alliance na kati na mai o sala alliance di bonne conscience et to sala alliance na Yesu so engagement ya ko sala alliance na Yesu to sali au prêter serment na yo bi que non banda lelo Yesu Kristo na ndimi était au sali agreement c'est-à-dire avec que non au sali alliance ko bana était banda lelo Yesu na ndimi yo kota na bomoyi na nga okomi mettre pe seigneur ya bomoyi na ngai pe okomi sauveur na ngai pe ngai pe banda na komi so serviteur na yo pe na komi solo mwana na yo faut sala alliance di bonne conscience ou mettre na carte baptême ou te mettre na mai au sala alliance ou était na Yesu Messia pour son engagement était okomi solo serviteur na ye pe mwana na ye ya ko solo nzambe na yo. Le deuxième moment était sur le molimo molimo était mbala mibale comme une nouvelle créative de babina mukana 2 Corinthiens chapitre 5 verset 17 avec celui qui t'a créé devient une nouvelle création faut comment être une nouvelle créative était les choses anciennes était ba kolonga ozaki via masumu o ba mettre non solo vieil homme faut se dépouiller du vieil homme on se dépouiller na vieil homme on se via kala o se dépouiller nango o tika yango o bwaka yango o rejeter yango o bosa yango o banda siko via sika na Yesu Messia o banda siko marche ya sika na Yesu Messia yango to beti babete solo o boto mbalo boto ete so oza né de nouveau côté o comme siko création ya sika ozali solo spirituel o lo mona créatif ozali te solo na création o te bono ko considérer te bobele te na lenge ozali mondain mais au commencement la créative ou les spirituel ou les étaient créatifs il y a Jésus Christ pour dans Canada Malachie chapitre 3 dans verset 18 il mettait la différence entre ceux qui les servent et ceux qui ne les servent pas et ba oh bazali nzambe azali ko tia sur différence to nzamba moni sa différence na ba oh bazali ya ye pe na ba oh bazali ya to moni différence wana et moni sa makala ba fuwi na nzela ba œuvre na biso ba fuwi ezali te solo ba œuvre ou ezali ba bonne œuvre ou la serait digne il y a repentance ou que c'était bon moté ma solo ou que c'était solo to pas converti na Yesu Messia ou que ça a été to vraiment te balaki pardon to te bandimi to ba disciple ya Yesu Messia te Yesu ali molakisi na biso to te Yesu va benga maître la c'était solo molakisi biso so ba disciple ou parce que te balandi to o te bandimi ya Yesu Messia ou que tamsa na obéissance ou que tamsa na discipline ou c'est discipliné na ba enseignement o te Yesu asili ko pesa biso tolanda pote ko bikisa makatete na ngoba ya babina mukandana Malachie chapitre 3 verset 18 avec non Dieu nous dit ceci qu'il met la différence entre ceux qui les servent et ceux qui ne les servent pas. Bazo servir nzambe et tu vas mettre différence et ezalaka emoni samaka pour Bible bina mukandana Malachie na Matthieu chapitre 24 babele to mona même ba faux prophète bakoya mais bakosala même ba bikamo ya ndenge na ndenge ba miracle oyo kozala vraiment ya makasi et que permettre même et ça même bandimi mususu o bazali ba Eli pour to mettre na tango to comme ezali tango ozali mo pepe o te mingi
ete bazali kokwea oyo bazali ete lokola te mbuma oyo esimami na nzete to eza lokola ete likasa oyo ete esimami na nzete mais likasa oyo ezali kokauka oyo ete ezali solo ya mobesu te tomoni ete na katikati solo na nzete ntango mopepe yaka ete makasa oyo ezalaka kokauka yango nde ekweyaka tomoni mpe na ntango oyo mpe tomoni ete baoyo bazali makasa ya kokauka katikati na nzete bango wana nde bazali kokweyisama bazali kokweya kati na mopepe oyo ete ezali koya koningisa nzete yango tomoni ete na ntango oyo ezali ntango ya mopepe oyo tomoni ete bamiracle ezosalama ya ndenge na ndenge ya nzambe mpe ezali kosalama mais ya satana mpe ezali kosalama tomoni ete eza na puissance ya dragon mpe abimisaka moto nde tomoni ete na mokanda na Apocalypse chapitre 12 kuna batalisi biso ete babi ete dragon rouge oyo azali solo fe ete abimisaka moto mais tomoni ete mpe ete solo molimo santo mpe azali solo moto ye azali fe dévorant ete solo moto toza na moto molimo santo mpe eza mpe na moto oyo ezali ya dragon ya fo kokeba fo un esprit ya discernement mpona koyeba te solo ete esprit nini oyo ete ezali koregne na esika oyo ezali kokende to na église oyo ezokende kosambela to na esika oyo ezali kozala ete na mutu oyo ezali kozala na ye elongo mutu oyo ezali koapproche mutu oyo otambolaka na ye elongo ete esprit nini oyo ete ezalaka kati na ye estce azali temple ya saint esprit to ete azali solo tombeau blanchi po ete mutu azali solo tombeau blanchi même baconseil na ye lokola ete katikati na ezali te solo kufa nde ezali katikati na ye ete na kati na tombeau ete tomoni ete mwana ayeba kopesa ye ete ezali solo bomoi acommunique oyo vie ekozala te po ete aza na vie te aza na kufa mais tomoni ete mutu azali homme spirituel azali temple molimo santu po ete molimo santu azali kofanda katikati na ye ye wana ezali yesu kristo ndenge ete solo paul abino mokanda na Galates chapitre 2 na verset 20 avec ce n'est pas moi qui vis mais c'est Christ qui vit tama ete yesu nde avandi katikati na ngai oyo ete solo nazali épouse na ye ete na mutu wana ete akokommunike nde bato nde oyo ezali solo vie na nzela baconseil na ye ete eza baconseil oyo ezali ya malamu oyo ezali po ete bato bayeba solo kozwa solo lobiko na nzela kotambola malamu elongo na yesu te babete non avec Dieu nous ferons des exploits pe babete fait de l'éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire to moni te yo zoluka libala yo zoluka kobota yo zoluka kobonga zoluka succès zoluka réussite na ba besoin na yo supona ba entreprise na yo na ba business na yo mais babete solo te sans Dieu nous ne pouvons rien faire pour te boko réussir tala bandeko oyo te na mukanda na Jean chapitre 2 na mariage à Cana to moni te na kati na mariage na babe ko inviter Yesu Messia babe ko associer Yesu ete na kati solo na fête na bango pe to moni te na tango ete solo fête silaki elengi tango matanga silaki to moni te Bible je lève les yeux vers l'éternel je lève les yeux vers les montagnes d'où me viendra les secours to moni te ba to moni se misu na bango et pas ya oyo azalaki kati na bango azalaki solo vie o apesaka vie pe apesaka esengo yo azalaki solo Yesu Messia bakendaki koluka solo solution et pas na ye oyo etabi na Matthieu 11 28 abete venez à moi vous tous ceux qui êtes fatigués afin que je vous donne du repos ete tout le monde bakendaki koluka solution et pas na Yesu pe Yesu ete lokola bazalaki esengo po te vino esilaki amunisaki bango solo esengo yango kopesa solo vino ete mai ekomaki solo vino po ete solo bamela po te fete bakocontinue yango babete non ete avec Dieu nous ferons des exploits toyeba solo kozala elongo na Yesu to marché elongo na Yesu Messia nde tokomona succès tokomona réussite pe tokomona baexploit tokomona bikamwa kati na bomoi na biso abete il met toujours la différence entre ceux qui les servent et ceux qui ne les servent pas yango te baoyo bazali ya nzambe tokomona ete tokososola bango na nzela ya bafui oyo te moko na moko bizaleli na ye caractère na ye moko na moko ete misala na ye ndenge yango Yesu abina mokanda na Apocalypse chapitre 22 abete il vient bientôt pour rendre à chacun la rémunération selon son œuvre te moko na moko na lolenge tokosalela to lolenge tokotambola na miso na nzambe ndenge te Yesu abina mokanda na Apocalypse chapitre 22 azali ko rendre à chacun sa rémunération donc sa récompense selon son œuvre peut-être Bible on ne sème pas de Dieu c'est que un homme aura semé il les récoltera aussi il les moissonnera et babina mokanda na nzambe na tina ete solo na oyo ete bazoko mona keno na sala nanga ata na sali mabe mais non c'est bolimbisi taba kolimbisanga keba peut-être grâce ya nzambe ete ko soko fulango pied tala sacrifice ya péché et ko sauter na tina na yo nzamba zo ta différence na o bazali ya yena bazali ya yete to monite solo homme spirituel azali oyo azali ko tamusa na ba fui oyo ya Saint Esprit oyo ko pesa nzambe lokumu pesa ko sepesa nzambe pesa ko kumisa nzambe katikati solo na marche ya vie na ye et atisami na mukana na Galates chapitre 5 na verset 22 à 23 oyo azali homme spirituel na homme charnel homme spirituel azali na Galates chapitre 5 verset 22 à 23 mais homme charnel azali ete azo tamusa na ba fui caractère na ye comportement na ye ete ezali ko laksa na ba misala oyo azali homme charnel na Galates chapitre 5 na verset 19 à 21 abete pour l'homme charnel azali
oh ba œuvre ya chair yango zeli ko demeurer kakati na ye zeli ko lati débauche, impureté, dérèglement, idolâtrie, magie, oh te muto ayeba ko kenete ko ba magicien pour na secours na ye. Rivalité, oh te aligi toujours ko za ba querelle, ko za ba ennemi. Rivalité, babete querelle, jalousie, division, secte, babete na dispute. Ensuite, babi animosité. O wana ete yango zeli bato bazé ba homme charnel. Yango zeli ba misala na bango ba eve oto ko découvrir to ko découvrir na katikati solo na nzela na bango. Babete animosité, babete dispute, babi secte, querelle, jalousie, babete division, magie, on va pratiquer magie, on va faire nzela ba magie. Ote wala ka secours n'est pas éternel mais on ka secours. Et pas banganga kisi, on ka secours et pas ya diable, on ka secours. Nzela ya ba pochette, on ka secours, nzela te asinga, ba pese singa wana pour la protection, on ka secours, nzela pentacle, pote pentacle on te yango ezali solo te achaka na poche pour na ko benda solo ba chance, ko benda ete ezali solo bénédiction, et on ka secours na ye ete solo na nzela ya ba magicien to na magie, to ka secours na ye ete tant même na ministère. Était azoka secours na libanda et tu babete mawapona batuana et babete na o azali solo homme spirituel azali na Galates chapitre 5 verset 22 à 23 que non azali ote azali ko manifester la foi Saint Esprit ozo ko tasoti azana amour et pas na Nzambe peut tu babina mukana na Romains chapitre 8 verset 35 que non et loko ni ko kabla na Yesu Kristo ata pasi ata mawa ata bisengo ata ba ange ata épée ata kufa ata kozanga atako cholama atako fingama ete eloko mote kabla sona Yesu Messia tala bandeko abene message pe Shadrach wote balingaki te ete solo ba servir banzambe o bazalaki banzambe ya solo te o bazalaki banzambe bikeko zaki ani mukane so ete ngwa so bakite na koboka bino na moto so boboyi solo ko servir o solo ba idole na ngai mais to mete bandeko wana badimaki ete bakufa pona kotosa o ezalaki solo éternel ye nazalaki solo Yahweh o nzamba kela bango pa kela biloko nyonso o nde azalaki so maître ya vie na bango qui va que tout ça mutuka bobele moko o ke azali être humain ko la bango ataza ko régner na domination te nzamba pesier pote a dominer a régner ikolo na bango mais après na nzambe te pote vie na bango balo ko dépendre na yete mais vie na bango to via mutu nyo se dépendre pas na nzambe to mete bande ko na bande ba kufa na moto wana sans que ba ko to ça o ezalaki solo ba loi ya négociation mais to mete na foi na bango lo ba fidèle pas na nzambe nzambe ba ko délivrer bon kakati na moto o ezalaki na fournaise ya fait ya négociation ndemo pe na tina na Daniel oyo te baboyaki ete bato bana kosambela siko nzambe na kateti na mboka wana azalaki na Babylone mais totale ete solo Daniel akendaki solo ko briser oyo ezalaki ba loi wana avec ko break yango avec ko break ba loi wana ete akendaki na ye na ndako na ye na fenêtre afoni ba fenêtre afukami pe ani ko bondela bato bani ko mona ye pe bazoki Daniel ba roboki na libula ba nkosi libula ba lion mais nzambe va ko protéger Daniel va peut non avec Dieu nous ferons des espoirs tout le gâteau c'est la nzambe nzambe wana te akosala biso solo bikamwa nzambe ete za na posa ete za ba homme charnel te ete za ba homme ou bazali solo spirituel nete nango te bo za li futi nete Yesu asili ko préparer na mkana na Ézéchiel chapitre 33 la verset 11 dans l'autre exception ete abike Dieu ne prend pas plaisir à la mort des méchants yo ndekonanga tant si au monde te maloba oto ko tango nyoso ba verset oyo to répétera tango sur liboso na yo na matoi na yo yeso monate non tozo ko tielo makelele tozo ko tielo makelele te peut nzamba za na posa na yo peut nzamba bila mukana na lit kuna ete solo na chapitre 15 abate soki mutu moko masuma bongo motema za rafeti na lona nzambe na Ézéchiel chapitre 33 na verset 11 Ézéchiel 33 11 abete nzambe alingaka te solo liwa ya mutu akufa kati na masumu esalaka ye solo pasi po tozali solo créative moko oyo nzambe akreaki biso par excellence pe te nzambe alingi biso mingi yango tometi ntina yango nzambe te andimaki akokufela biso lekuluze po te apesa biso grâce ya sali to vivre éternellement pe to vivre kati na gloire na ye yango bible ebino mokana na psaume 116 na verset 15 avec non elle a dit plus aux yeux de l'Éternel la mort de ceux qui l'aiment na bato balingaka nzambe so mutu wana kufi abaluki a changer comportement na ye mutu wana te a se détourner contre nzambe tala te solo via mutu wana soko te ke na perdiction ezalaka passe ezalaka choc epai na nzambe ezalaka passe monene ezalaka perte monene ete vraiment na katikati solo na mosala ya nzambe yango tumete nzambe amonaki te
solo na biso oyo te bato oyo alingaki pe ete opona biso to bakoyeba korendre gloire na ntango te solo tobungaki yango te ye moko nzambe akoyeba koluka biso po ete toyeba kozongisa maboko na ye mpe na charge na ye na responsabilité na ye mpe na lobiko na ye yango te nzambe te et là depuis aux yeux de l'éternel la mort de ceux qui l'aiment so moto alingaka nzambe ete so moto apengwi ete ezalaka mpasi monene epai na nzambe ekutaka makasi mpo na nzambe yango te nzambe aza na posa na ngai na yo te toyeba kobunga toyeba kobebisama yango abete solo na Ézéchiel chapitre 33 Ézéchiel chapitre 33 verset 11 abete no nzambe azali na posa te ete amona liwa ya moto na masumu abete Dieu ne prend pas plaisir à la mort des méchants yango abina mukala toujours na Ézéchiel wana na 33 na verset 1 à 6 abete na Ézéchiel betangonga pour alerter peuple pour prévenir danger liboso na peuple ndenge te nzambe atindaka ntango nyonso avant nzambe asala likambo ayeba convertir peuple na ye avant nzambe ayeba koboma mokili na ntango na Noa ayeba convertir peuple na nzela na Noa ateyaki ete bato balingaki na boko bango mitema te babete le mal babete ebe toujours komata ete ekomaki ete na miso na nzambe te vraiment nzambe ayokaki bamonaki regret na mokanda na Genèse chapitre 6 babete nzambe aregretaki po te asalaki mutu na lolenge te mutu na comportement na ye ete fallait te mutu azala mutu ete azala na lolenge ete apesa nzambe esengo me mutu ete akomi kosala makambo wana kopesa nzambe pasi pe mawa mingi pe nzambe aregretaki na ntina na moto na mokanda na Genèse chapitre 6 yango te nzambe alingaka te ete liwa ya méchant yango te nzambe abomaki bango aprevenaki solo kufa liboso na bango aprevenaki solo mabe liboso na bango mais lokola te baboye kotosa tala ete kanda na ye eyaki abomaki mokili na ntango wana na nzela na déluge ozalaki so mai pe même na ntango na Sodome na Gomorre nzambe abe koprevenir toujours baprédicateur bazalaki mpona koteya mais bato baboye solo koyoka ete bamonaki maloba wana ezalaki ete lokola te banuyima baboye koyoka mpe kosimba maloba wana tala ete kanda na nzambe ekomelaki bango bakufaki na nzela ya moto ozalaki ya souffle de feu oyo ekitelaki bango mpe ebomaki bango pe tomoni ete na ntango ya kaka ya kala na Ninive oyo te kanda na nzambe elingi koyeba kokitela bango nzambe atindaki solo prédicateur na ye solo Jonas akende mpona koyeba koalerter bango mpona koprevenir danger oyo te lingi koyeba kokomela bango mais tomoni ete bango bayeba kose repentir bayeba koyeba kose courbe liboso na nzambe kosimilie liboso na nzambe tala ete kanda na nzambe eyeba kolongwa liboso na bango mpe nzambe ete ayebaki solo kolimbisa bango mpe nzambe alongolaki mabe to pasi elingi kokomisama to elingi kokomela bango ndenge mpe nzambe akosala epai na ngai na yo oyo ete tozali averti mpe ete tose soumettre tosimilie liboso na nzambe lokola bandeko ya Ninive oyo bayeba kosimilie bazalaki averti bayeba kose tourne sikoyo epai na nzambe mpe kosimilie epai na nzambe nzambe ayebaki kocomprendre bango mpe kolimbisa bango mpe nzambe ayebaki kozwa bango en charge mpe koyeba kosepelisa bango alors nzambe aza na posa na ngai na yo po ete nzambe aza korevele na lolenge nyonso tomoni ete na ntango ete ya Lot na Genèse chapitre 19 kuna ete nzambe ayebaki solo kotinda solo basali na ye bakendaki oyo baange bakendaki na kati na Sodome mais tomoni ete Lot azalaki na révélation ete ayebaki koyamba bango kati na ndako na ye mais soki ete Lot mpe ayeba korejete bango tala ete lingi ozala solo mpe pasi mpo na Lot alingi koyeba kocomprendre te ete solo ete na moment wana na temps na circonstance wana olingi koyela bango na temps wana alingi kocomprendre eloko moko te ete circonstance nini ete elingi kosalama katikati na butu wana oyo ete ye alingi koyeba kolala pongi mais na lolenge ete ayeba koyamba bamessager ya nzambe tala ete solo azwaki grâce ete mpe ya koyeba kocomprendre oyo nini nzambe akanaki mpo ete asala mpe eyeba kosunga ye na bana na ye mibale ya basi ete bayeba kozwa solo délivrance alors ngai na yo mpe ete nzambe azoloba na bandenge ebele soki toyeba kozala solo peuple oyo azali kotambolesa kati na révélation tozala bahomme spirituel oyo ete toujours ete vi na biso ezali bobele ete na maloba na nzambe vi na biso ete ezali bobele ete na kotanga maloba na nzambe ezala miroir oyo ndenge ete mutu nyonso butu moi ete soki ete alingi abima ete atalaka na miroir ata ete eza na butu soki okende meme na fete to na nini okende kose mettre liboso na miroir mpona kotala otala ndenge ozali kose reflete na bilamba olati mpe na nzoto na yo po te esika yo okende kuna ozala na bakritike te ndenge moto moi ete maloba na nzambe ete ezali miroir mpo na biso oyo tosengi toyeba kotangaka mikolo nyonso ndenge bible mokana na Josué chapitre 1 verset 8 babe ete ezala solo ete éloigné na biso te mais toujours toyeba komédite yango jour et nuit mpo toyeba kozwa succès tozwa réussite mpe toyeba kozwa progrès na baentreprise na biso amen yango tomoni ete solo nzambe ete apesi biso révélation baoyo bazali bahomme
solo spirituel bazali ba om bazali ko marcher na kati na révélation ozali baloba na Nzambe bazali ko yoka ngo pe bazali ko simba ngo bazali ko ndima yango pe ko tamsa banango bango ndi bazali na révélation ya to mete l'autre azali na révélation yango te ba ko sauver te na te ba ko recevoir ba ange ba messager ya Nzambe pe to mona mukana na Matthieu chapitre 26 na verset 69 à 75 to mete Nzambe na tango tozali te azako ba pe na basingi Nzambe abaki na mukana na Matthieu chapitre 24 abete na tango na suka abete taba bilebo to komona ba tremblement de terre to mona ba tremblement de terre to mona ba guerre to mona ba bruit ozali ya guerre to mona ko yinana babete vraiment bana ba ko yina ba yina ba parents na bango ete to mona makamba ndenge na babete le mal sera accru ete lisumu e ko yeba ko mata makasi mais abete vraiment même ko ndima ba mingi e ko koisama mais total était Nzambe na ba biloko alobaki na mukanda na Matthieu 24 to alobeli biso na mukanda na Matthieu chapitre 24 pe to mete Nzambe atie ba bilembo o te pote ba convertir biso pe to mete Nzambe toujours alobaka na bilembo ete to mete Pierre tango te Yesu alobaki na ete Pierre okowanga na ngai mais Pierre bitu boko jina ko wanga na ote ata ndenge ni yote na kokufa elongo na yo mais Pierre Nzambe Yesu alobaki ete non avant que le coq chante deux fois tu me régneras 3 fois avec yambo ete solo soso ale lambala solo mibale yoko wanga nanga bala misato to mete zaki solo signe ote Nzambe apesa ki pona ete solo natina na Pierre pe totala mukana na Matthieu chapitre 26 na verset 69 à 77 to mete Pierre ete natina likambango na signe ote Yesu apesa ki ye tango te salamaki amona ete solo awanga ki Yesu pe soso elelaki ayebaki solo ko se révéler na maloba ote Yesu ayobeki na signe ote Yesu apesaki ye pe Pierre akendaki na libanda kolela pe ayebeki kosala confession na ye ndenge mpe Nzambe azobana ntina na ba signe o ba signe sili kopesa ngana yo pote ba kosunga biso ete to comprendre le langage ya Nzambe na nzela ete na entourage na yo na ndako na yo na bana na yo na ba camarade na yo na musala na yo o ete bato baza koloba mingongo o zo koyoka to mona te solo na mukanda na 1 Samuel kuna na 14-15 total était solo Samuel ayaki solo ko reprocher solo Saoul wazaki roi ya Israël na nzela ya langage ya basigne o était amonaki na ndako ya Saoul pona kotalisa ye ete Saoul ete Nzambe asi kozwa pasi na motema ete Nzambe azana mawa na motema na ntina ete o rejeter o ete zalaki maloba na ye bote Saoul ba ete na rejeter maloba no lengeni pote na tosi o nyoso Nzambe alobaki na sala na bomi batu na sali nyoso tu yango te solo na tosi ote Nzambe alobaki na ngana bako sala mais to mete Samuel alobaki na Saoul ete mongongo ya bantaba na bangombe o ezali ko ganga na ndako na yo yango nde ezali solo lisumu na yo oyo sali ote elakisami na miso na Nzambe o ezali ko condamner yo epai na Nzambe yango te na yeli a pona kolobela yo ko rappeler yo te o sali mabe Nzambe sepeli te makambo sili ko sala pote yo lobete osali lisumu moko te me mongongo ezali koyoka ya makelele ya bangombe pe mongongo ezali koyoka ya makelele ya bantaba na bameme yango nde ezali solo lisumu na yo ndenge mpe biso mpe ete solo mongongo ya makelele oyo te bato bazali kosala critique na libanda même na kati na église oyo te bato balobaka na ntina na biso mpo na yo pasteur mpo na yo évangéliste mpo na yo docteur mpo na yo apôtre mpo na yo prophète mpo na yo choriste to mpo na yo intercesseur to mpo na tango na ndako na yo oyo ndenge ete mobali no alobaka bacritique to bana na yo ba critique balobaka to ba parents na yo ba critique balobaka to na entourage na yo ba critique ote bato balobaka na tina na marche na yo na tina na témoignage na yo na tina na trace na yo o ezali vie na yo babete mongongo wana o ezali ba critique yango babete yango ezali solo lisumu na yo amen ne tumete solo Samuel avec ko reprocher solo Saoul na tina ezaki ya signe o ezaki ya mingongo o ezaki ya bantaba na bangombe na bameme biso pesa pe na ba signe o ezali te Nzambe aziko tia pona moko na moko pona ko reprocher biso na tina pona ko talisa ete tala ete tozali su na Nzambe te tala ete tozali su na nzela oyo tozalaki te tala ete tokomi tozali su na esika oyo te na position oyo tozalaki te ndenge tomoni ete solo Adam ete Nzambe atulaki ete Adam ozali wapi kuna na mbona na Genèse yabe ete Seigneur tozali awa tobomami awa po ete tozali bolumbu tomoni ete na langage na ye Yesu abeti Nzambe abangeli ete ndenge nini osili koyeba ete ozali bolumbu eske mobeko oyo napesaki yo ete yo tosa oyo bakolia mbuma oyo ya connaissance na bien na mal eske yo tosi yango te amen tomete na kati na langage na ye eza na basigne oyo tozali koloba mpe ngai na yo oyo ozali kopermettre biso po te
toyeba kozongisama epai na nzambe. Nzambe alobaki na Pierre na nzela solo ya soso ete yango ekoteya yo mpona koyeba keno ete solo lisumu na yo okowangana ngai ngana yo mpe eza na banzela ebele oyo te nzambe akokoba na biso mpo te na mokanda na Amos chapitre 3 verset 7 nzambe abete Dieu fait révéler ses secrets à ses serviteurs pour les prévenir au danger. Dans le canal Amos chapitre 3 verset 7, Bible dit Dieu fait révéler ses secrets à ses serviteurs pour les prévenir au danger. Ça va le rabiso to après ça rabiso la secret na yé pour prévenir sur le danger. Dans le canal na Deutéronome chapitre 29 verset 29, les choses cachées sont dans l'Éternel mais il fait révéler à ses serviteurs. Puis Amos chapitre 3 verset 7 Dieu fait révéler ses secrets à ses serviteurs pour les prévenir au danger. Ça va révéler secret na yé et après ça rabiso signe pour ce secret ote mukuluku koyeba yango te pour te prévenir biso na danger pour te nzamba se servir rapé na kakati na ba signe pour na ozali ya ba créature na yé totalité selon nzambe abe ko tina corbeau liboso ya Eli pour te corbeau wana e ba ko faire nourrir Eli et ba ko faire nourrir Eli et na tango te nzamba ba ko yesa sécheresse na kakati na mboka na Israël et na nzela na corbeau et corbeau de pesa bilei et pas na Eli. Et tout le monde nzambe abe ko utiliser anes ozaki mpunda ya Balaam. Ole ba ko utiliser solo Balaam mais ba ko utiliser mpunda ya Balaam pour te solo aiba ko empêcher Balaam na nzela na ko kende pour ko sala lisumu et pas ya Balak pour te ba ko offrir mbongo pesa ba présent ba cadeau pour te ba ko maudire sur le peuple d'Israël. Or ange ya nzambe azali liboso na épée pour ko boma solo Balaam. Mais tout le monde solo mpunda azoki révélation mais tout le monde Balaam azoki révélation. Amen. Et tout le monde mukana na Matthieu toujours chapitre 3. Tout le monde solo nzamba apesa révélation pa na Jean-Baptiste. Oui, tout le monde Saint-Esprit était ayaki epai na Yesu. Akitaki Yesu na nzela solo ya Colombe. Mais bato bazalaki na bamonaki solo Colombe wana te bamonaki solo ndeke wana te ozali solo pigeon. Bamonaki ete pigeon wana te. Mais boye te solo Jean-Baptiste na soki révélation ya komona solo pigeon, komona solo Colombe. Oyo te Colombe wana ta ya monaki solo présence wana ete nzamba bene te tango omona solo Colombe na muto okobatisa tango okobatisa batu na muto okomona ete tango okobatisa ye ete na tango baptême na ye ete tango omona ete solo Colombe ekoko kokita likolo na ye wana nde ete solo azali wana ye o aye azali solo Kristo ye wana azali solo Messia ete ye wana ete solo azali mobikisi. Alors tout le monde Jean-Baptiste tango na kobatisa asoki révélation ota mona ki ete esprit de Dieu kitaki na forme ya Colombe. Oh esprit de Dieu aza na forme ya personnalité. Ye wana nzambe, ye wana papa, ye wana pe Yesu Christ. Mais tout le monde esprit de Dieu eyaki na forme ya Colombe pour na kokita so epai na Yesu Christo. Mais tout le monde Jean-Baptiste azoki révélation. Mais ce qui était solo avec solo homme charnel, avec ko négliger yango, ko rejeter yango, pe anga ko comprendre que non, ye wana solo Messie. Amen. Mais tout le monde mingi pete lelo ote nzamba pesi so ba signe, mais mingi bazali ko ignorer ba signe ote nzamba pesi biso, mingi bazali ko négliger ba signe ote nzamba pesi ba signe de temps. Ba signe de temps ote nzamba tie pour na biso pour na ko alerter biso, pour na ko prévenir biso na danger. Mais mingi bazali ko ignorer yango, bazali ko négliger yango, bazali ko fouler yango au pied, mais nzamba pesi yango pour na ko prévenir biso na danger. On bazali ko négliger yango, tala ko solo mawa na ntina na bango pote solo ezana ba oyo mingi oyo te bazali ko tosa na bango bango na bazali ko na solo gloire. Pote nzamba se servira même ba signe. Tout le monde même ba mage. Na mukana na Matthieu chapitre 2. Ba mage ete nzamba be ko se servir na bango na nzela ya astre. C'est na nzela oyo ezala ki solo ya étoile. Ete ezali na étoile oyo te ebimaki eba ko apparaître. Mais Israël mubimba ba ko mona étoile wana te. Mais ba mage oyo te bazali na sika mosusu na côté mosusu na mboka mosusu. Nde ba mona ki étoile ya mokonzi oyo te aye na mokili. Wa bete ya grand roi oyo te aye kati na mokili akoti kati na mokili aye kati na mokili obotemi na mokili oyo. Mais tout le monde Israël même Hérode ayebaki yango te pe amonaki yango te. Mais ba mage bazoki révélation ya comprendre que étoile ezali belé mais étoile oh mosusu wana ezali ko ete étoile nyoso te. Mais étoile ya mokonzi o azali solo les rois des rois oyo nde asiko kati na mokili. Bongo ete bakena ko luka solo te esika ete solo ye wana oyo te mwana ngo abotamaki o na nzela ya sine étoile wana elakisa bongo ete makaki aussi présence ya roi oyo te asili ko botama to ko yakati na mokili na nzela l'étoile et makaki solo présence ya roi liboso ya ba mage na nzela pe solo ya soso ya ko marquer présence
ote solo ya maloba ote nzambe alobaki na Pierre oyo ele babaki neti okowanga na ngai mbala misato avant que soso kokanga solo mbala mibale pe tomete na nzela ya Anes punda solo ozaki ya Balaam yango te solo nzambe ko se servir nango pour tailler aux révélations avec ko éviter danger ozaki liboso ya Balaam pe tomete biso pe na banzela belé na ba signe o nzamba pesi to nzamba zo sala zo lakisa ete ezeli pour ko prévenir biso na ba danger pour ko éviter ba danger liboso na biso pour ko protéger biso liboso na kanda na nzambe pour que ko bunga te to bebisa mate to la perdite mais to eba solo ko zo lobiko donc ko linga te ko fouler grâce ya nzambe au pied mais to battre la grâce autour pour que ngonde solo ezeli lobiko pour na biso pour que Yesu azali ko ya solo abeti ko za lokola tango ya Noah to ko lia komela ko balisa pe ko balana mais tant Noah ndako tonga solo temple alors tonga solo masuwa ezaki pele na maite ezaki na kati na maite ezebo bete na kati na lopango pe mbula ezalaki te si ne pe mbula ezalaki te mais azaki na révélation le biso pe ete na tango te ko bâtir pour la ozeli bomoi na biso ete to monete magi to mona signe moko te o to mona te no Yesu yeyo to to mona tantu kana na Nzambe yango mais to yiba ko tonga vie na biso ete na nzela ya révélation ya parole de Dieu o te Yesu pe sabete azeli ko ya mais akoya solo brusque lokola solo muyibi ndenge ayaka brusque pour kokota na ndako ya mutu asenga solo permission te Yesu ko senga permission te pour koya na ye donc moko na moko to milengela ete tolo wana ko solo ba homme charnel to ko solo ba homme solo spirituel to solo ba o tout na kati na révélation o te zeli maloba na Nzambe to simba yango to tamusa manango po te babete vous connaissez la vérité et la vérité vous affranchira la vérité vous rendra libre po te maloba na Nzambe to simba yango to solo ba homme spirituel pour te lokanga biso libre pour te solo na bisa te Nzambe te destin aponi destin na ye pour te solo to ye ba kota na paradis to kota na gloire na ye et ba koksemela biso pe semela biso na kombo de Messia Nzambe apambola biso to moni sameli susu awa na mbala sima na semaine prochaine moko na jeudi na samedi na toujours na pokwa Nzambe akalisa moko na moko akoka liba oyo vraiment et sala susu ya mingi ya complication te mais ça sur mingi ya connaissance pe ya compréhension ya kondimela Yesu pe ya komikitse pa na Yesu pour ko zalo biko solo na ko bole Messia amen bye bye Yesu Kristo apambola bino libota Nzambe merci mingi opekisa kinga na panza sangwa bola mosalenga me moteme bombie kokitse suka suki pasoli monoko malobe bini Alléluia. Aebi kosala oyo bato bakokate aebi kopesa esengo na baebalela aebi kosimba mitema oyo ezoka aebi kozongisa misumi na mikura makambo sali Nabinanga nakobomba te makambo sali nabinanga nakobomba te makambo sali nabinanga nakobomba te. Je suis un homme de près basusu batikali mengande nazongi naye kopesa matondi na oyo sali na vinanga olongoli kanser apasi ebetaki neongi na ngai nakobomba te okawusi mpe joli ebima moto akopangusa azalaki te okawusi yango yeswe bapasola badosie na bakompani me lelo nakomi engage nakobomba te bamerese baloba mpo na ngai suki nakobota te me nabotima pasa ayebi kosala Yawe bamotimanga bakoka te esengo asimaka mitema ye mitema ye ayebi kozongisa nzambe oyo misuni ye oya topanza sangwe elekeli mabazo na ngai
bonheur et non de malheur na vie na ngai. Tango bakanisi bateki ngai soka bamemi nga na destine na ngai Joseph baisole nga na zamba soka nga Dawidi molongi Goliath mpo na Israel eloko elekeli ngai Yesu atali seve na nga te mpo apesa libala eloko elekeli ngai Yesu atali mabe nasala te mpo akufela ngai alongoli soni na ngai oyo ngai oyo nakoki te kobomba ayebi kosala Yawe Yawe oyo baboti na nga bakoka te esengo asimaka mitema ye mitema ye ayebi kozongisa nsambo yo bisuni ye oyo topanza sangwe elekeli mabazo na ngai makambo saleli ngai na binanga fote na ngai te ya mwana mobali oyo Yesu bandoki boloka Jésus ye nde moto asali ngai boye eza ngai te o akutaki nga na zamba ye abengi nga apakoli nga mafuta na ye abikisa nga na tension zero naza na raison ya koyembela ye bobenga ye magicien bobenga ye Belzebul etali ngai te bobenga Yesu nga kisi boloba za sorcier nakoyoka te esika na ngai ezalaki liboso ya porte la belle kasi lelo nzambe abikisinga na kote ifo nayembela ye C'est avec quelle raison que tu fais ça? Tu peux t'élever et danser pour la gloire de Dieu. opekisaki nga na panza sango abola mosaleli ngai me motema ebombi ekoki te